Hello, hello, hello les amis ya Canal Mimi Selunga, napesi bino bambote, Nzambe azala na bino, Nzambe amona bino kaka ndenge tolobaka. Bozomona ba mama na nga oyo ba ingredient na ngai, naza na ayi na ngai, naza na litungulu, naza na ndembi, naza na paprika na ngai ya vert na ya moke ya rouge. Awa naza na Thomson na ngai ba mama. Nazolakisa bino nini nalingi nasala siko. Naza na Thomson. Thomson na ngai oyo natumbaki yango jour wana, toliaki ndambu etikalaki moke. Boyebi ka mo babiloko ya kolia, omonaka kobandela boya nsu bana babayo bebi, bana kutu balingaka Thomson te. Bino mo bobaye mama, kobwaka Thomson na yo te, kobwaka biloko te parce que eza lisumu. Ngai nazolambela yango lelo fumbwa na ngai. Bozomona fumbwa na ngai yango oyo, naza na nzungu na ngai ya moke, nakolambela fumbwa na ngai parce que kaka ngai na papa nde tokolia fumbwa oyo. Bana balingaka na bango vraiment fumbwa te, bango bakolia eloko mosusu. Donc yango wana fumbwa na ngai awa bozomona esi natokisi yango, natokisi fumbwa na ngai. Sikoyo nabwakaki mpe deja mai, me nazongeli kotokisa mpo nazwa sikoyo ba ingredient na ngai natsa. Naza na mafuta na ngai ya mbila awa, oyo eza mafuta na ngai ya mbila. Naza na mwamba na ngai awa, naza na mwamba. Bamama tokeba tanto tozolamba bafumbwa mingi mingi. Dernière fois naoteya kolambela mwamba mabe, en tout cas nabwakaki fumbwa parce que fumbwa ebimaki mabe makasi. Toyebaka vraiment bamwamba oyo tokoki kosala. Eza na bamama mingi oyo, oh, ngai nalingaka nanga fumbwa ekota Thomson te. Mama, mama aza mama, mama alambelaka eloko nyonso akutami nango. Mama azalaka soda na makusa. Kozalaka te ke ngai alambelaka mbisi okauka. Non mama, soki mpe Thomson ezali, eloko nyonso oza nango tia yango, tune fish nini nyonso oza nango, débrouille na oyo oza nango. Mama mingi tobebisaka baprogramme. Omwaka oza na poso olamba eloko bobi, ah, ngai nalambela yango ka eloko wana. Non, kolamba ezala monotonie te bamama na ngai, kolamba eza yango monotonie te. Kolamba eza nango kaka bayekolaka mpe ozokosalasalaka bisalasala, otala ndenge kobima. Soki ebimi bien, okangami mpe na nini wana. Bomoni ke tomate na ngai eza awa te, donc ngai nakosala lelo système mosusu, nazotia biloko na ngai nyonso comme ça tomate na ngai ekokende vraiment na suka. Tolanda na bokebi nyonso. Yango oyo fumbwa na biso, totie biloko na biso nyonso. Bomoni biloko na ngai nyonso ezalaki wana, yango natie. Natie poireau na ngai, natie ndembi na ngai, natie mwamba na ngai, natie mafuta na ngai mbila, nabwaki ba nini ba ai na ngai misatu ya mibimba mpo ai ekokóma nango pete. Après nakoya nde kosala yango nde natie mwamba na ngai, natie matungulu na ngai. Bomoni ndambo ya matungulu etikali awa. Matungulu oyo nakosalela yango nde na suka. Bokomona ndenge nakotia tomati na nga bamama, soki bomoni bino moko bien. Donc natie tomati te na fumbwa na ngai, tomate na ngai ekokota après. Eza système moko kitoko, ekobimisa fumbwa, bokomona ngo kaka ndenge ekobima. En tout cas tolandi na bokebi, merci beaucoup. Oui, bamama ya Mimi Selunga, ngai oyo nazongi. Bomoni fumbwa na biso yango oyo, nabeti na, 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 na deja mwamba na ngai. Fumbwa na biso yango oyo, yango bomoni fumbwa couleur ezali parce que natie nanu tomate te. Fumbwa yango oyo, biloko nyonso natiaki vraiment elembi kitoko makasi, elembi na yango, biloko nyonso elembi. Donc yango fumbwa na biso, mafuta ekomi komata. Soki totali na ngambo awa, oyo sauce na biso ya tomate, natieka mafuta mokie. Donc sauce ya tomate yango oyo, oyo sauce ya tomate na ngai, nazobakisa mwa oyo nini muscade na ngai ya mokie. Natie awa muscade na ngai ya mokie, yango oyo natie muscade na ngai. Bongo nde nazokende kobalola yango, nabaloli yango awa bamama. Bomoi ndenge nabaloli yango awa. Bongo sikoyo nazwi oyo. Natiaki mpe mungwa te parce que ngai nga tia mungwa na suka. Oyo eza magi na nga, magie na ngai. Donc natie magie na ngai awa. Nde natie magie na nga awa, nazotika yango etoka mwa moke, bongo na suka na kotia Thomson na biso. Tobalola fumbwa ndenge natiaki yango tomati. Bamama, bomoni ke nasali sauce na nga vraiment na suka. Sauce na nga ekote, natiaki na nga biloko nyonso na ebandeli, mais sauf ke tomati na ngai nalingaki natia yango na suka, parce que nalamba aire moko fumbwa na nga boye, nalingaka ko ndenge moko kaka te, ndenge moko kaka te. Botala bamama, bino mofumbwa ndenge eza kotakata, mafuta emati deja likolo. Donc ntango mafuta emati likolo, ekomi mwindu boye, eza synonyme ke fumbwa eza kokende na kobela. Mama e, balambaka kaka e, bayekolaka kaka e. Moto asili mayele aza te, moto akoka mayele aza te. Toyekolaka kaka, toyekola na Mimi Selunga. Oyo fumbwa na nga moke, boseka nga te ke oyo Mimi Selunga fumbwa yango moke boye. Eyaka fumbwa toliaka nga na papa. Bana oyo so otieli bango fumbwa, bakoma kobwaka yango. Donc bango na décidele bango eloko mosusu. Nga nde tolia fumbwa na papa ya bana. O nalambela papa bana fumbwa ye. Bomoni fumbwa, bamama, fumbwa na biso yango oyo na suka. Sikoyo tokende kotia na suka, tokende na kotia yango oyo Thomson na biso. Bomoni Thomson na biso eke na suka. Ka nde nayebisa bino bamama, komitungisa te o. Eloko nyonso mama azalaka nango na cuisine, akosalela ye. Kozalaka te ngai ah naa na fumbwa me naa na nini ngolo te, naa na mbisi ya kokauka te. Mama, tumba Thomson na yo, tumba yango kitoko. Otumbi yango vraiment, soit okalingi yango makasi. Oyo yanga kutu eyalai nango etikalaki. Normalement naa na mbisi ya kokauka moke na frigo, mais na congélateur, mais nalobi te, pourquoi pas nasalela yango na fumbwa, parce que nde eza wana naboya ye kobwaka. Vraiment naboya ye kobwaka yango. Na préféré na ngai, esika nabwaka yango te, nasala yango vraiment. Nalongoli yango kaka bamikuwa basende, nasali yango na fumbwa na biso. Bamama, tala mabaku, mabaku e oyo nde mida na cuisine. Donc mama, lakisa loboko, lamba, bayekolaka kaka e. Totika yango etoka lisusu mwa moke, bongo tokolakisa bino suite na yango. Kaka nde nayebisa bino bamama, natiaki mungwa vraiment mingi te. Natiaki kaka jimbo na ngai ye, mpo fumbwa na ngai eza mingi te. Tokeba na mungwa. Nazobakisa kaka mungwa na ngai oyo kaka moke, parce que nameki, namoni ke mungwa eza ya kozanga. Nabakisi mungwa na nga moke, kaka moke, vraiment moke wana kaka. Bomoni par rapport nde namekeli yango, namoni moke wana ekoka, ekosala yango bawau, ekosala yango kitoko makasi, ekosala yango kitoko makasi. Bamama, bayekolaka kaka e. Mabungu nzuzi e, ekolo makusa ya kotala fumbwa Mimi Selunga alambi ya mabaku na mabaku. Mabaku nde makambo ya Thomson. Donc Thomson epanzani te, Thomson eza ya kopanzana te. Bamama mingi babanga Thomson ekopanzana, esala lokola bisanzi, nalinga te. Non, kalinga makasi Thomson nayobi etumba yanga mpe nasalaki yango fume. Natumbaki Thomson na nga yango, natiaki kuna. Donc yango oyo fumbwa na biso. Botala mafuta ndenge eza kotoko pene, mafuta ezokobima se kobima. Mama, fumbwa faut mafuta ebima, mafuta faut ebima likolo boye. Mafuta vraiment faut emonana likolo, ebimi boye. Natie mafuta mingi te, mafuta na nga mbila alaki moke. Mafuta na ngai ya huile ka mpona kosala sauce ezalaki moke parce que mwamba deja azalaka mafuta, donc tokeba na mafuta ebele te. Oyo eza kaka mafuta ya mwamba nde moto ezokobima par rapport na nga nde natieli mafuta na nga. Ntuka nalambelaka na mafuta vraiment ebele ebele te. Bamama, tolanda recette ti na suka, ti ntango na kotia na sani na biso, bokosepela. Merci beaucoup. Bon, les amis ya Mimi Selunga, biloko na biso yango oyo ebeli o nakolia yango na fufu na Thomson batumba. Vraiment, yango oyo fumbwa na biso. Botala fumbwa ebimisi mafuta yango moko. Toza na pilipili na biso, Thomson na biso na fufu ya pembe, fufu ya pembe. Bopesanga kaka ba bon appétit o, bon appétit, bon appétit. Ma Mimi Selunga, bon appétit o, bon appétit, dimanche kitoko. Merci beaucoup. Bobosana te, baoyo ya ngai bolingaka Mimi Selunga, bobosana te bos'abonner, bocommenter, bolike video. Soki mpe esengo ezali, bopartager. Mpo na nini te? Bambote na bino nyonso, baoyo ya ngai. Bolekisa vraiment mokolo kitoko elongo na Nkolo Yesu Masiya. Merci beaucoup.